Bien esepesaka mama na nga Joël Show, joyeux anniversaire na ye. Vraiment, Joël Show, Amedine Zeko Koda Chine. Eric Ize Obama. Trésor Chimbalanga, otalaka na ngai, osimbelinga mbeli mpo nini nanga maboko nasimbi lisala ya soso komba nanga dikidiki oyo eza kobomisa Chimbalanga. Trésor, koforce te, pota eza deja ya kofungwama. Pardon, place nauti, pota ekauki te o. Tika kobakisa lisusu banombre d'épingle o Chimbalanga o. Naza koluka mosala na motema na yo, mwana Liopa, bokota, bokota. Tala elongi na ngai eza illisible oke mon écriture o. Oleka na nsima, s'il te plaît, mpona bato bayaki déjà avant, s'il te plaît. Avant kutu anganga. Seke, bokota. Ata bakangi miso na nga didani ya mwindo, kasi motema ekobunga te bolingo na yo, Trésor Musamba. Tete mélange Gel Show, hein, beauté mais bunga bolingo Gel Show, t'es pas bon là. Ah bébé. Gel Show, nakoya kosede linanga nakufa napimbwa neti u angelu adieu natikala te soki orevoir te, Trésor Chimbalanga. Monoko na ngai yo ebeti libaku ebengi Kisangani Kingasani. Pardon, bolingo ebunga te adresse ya motema na ngai. Awa nabeleli tala nsima otala Jael na ngai, pardon, kozala te lipasa ya takinga. Open a live, hein? Eske yobanzaka mpe ngai yo monana bango na ngai abababoma te lobolo. Kaka libaka esabe te po alona yokolanga na maloba eza bongo bashoka bolingo enyongaka mingi balanga receveur motema nanga me nayebi yango avant kutu aganga o ata bakangi miso nanga nkiteli ya mwindo, kasi motema ekobunga te bolingo na yo. Oh. Mama! Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Motama elamu. Motama elamu. Motama elamu. Joyeux. Motama elamu. Na Chiluba. Na Chiluba. Anana, Chiluba, moi qui l'ai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Anana. Happy birthday to you. Ouais. Alors merci beaucoup. Madame Abouik. Karine Bokonzi, la baronne. Anana. Nous disons merci na bato tout parce que la équipe nationale. Très Alors là, important. je vous présente la femme la plus vieille de la presse congolaise. Moi, la bato ya bien. Moi, la bato ya série 8. Aïe. Moi, la bato ya série 9. Anana. Abotami na bepoka ba BM. Aïe. Ba noir, ba Betty Fou. Na ba sero wana te, ba sero wana ba Africa Fiesta o ba OK Jazz na botami. Aïe. Alors mwana mwasi boyo ya pembe so kureki akomaka tuji. Oh là, Alors, oh là. lelo oyo en exclusivité sur RTG, hein? Si. Donc tokosouffle moko par rapport ya baage na ye ndeti oka boye po esala plaisir na bato tu baolanda biso. Omoni Karine Mokonzi atali robe, atali abi oyo nakokenda mpe soirée mona Grand Hôtel, mais Edinda na mai. Voilà, tonton Jiba kati forme mpona mwana mwasi oyo. Donc voilà, so tokoyemba lisusu pour la unième fois po tosouffle gâteau. On y va. Joyeux. Tia munoko. Yvette Mbia Zanotti. Voilà, na servir bino. Yvette Mbia. Aeleka boye parce Likei que c'est Obama. Moi mobimba janvier oyo tozofete. Papa chéri Minadama. Eh, leader Pembe, JB Piano. Zidane Matondo. Maître Kumble Gisimba. Voilà, ok, Muzeki Ndingo okiopia biso information parce que tozomela, tozolia. Oyo eza fete. Boni papa chéri. Mystérieux. Ouais, Karine Mokonzi, oyebi papa chéri leader ya pembe. Atiaka eh, fege moi. Na minute oyo papa aza na palais. Kangata ça fait fête. Yango moni pe bino pe awa léopard ya presse bozo fete. Biso kaka programme eza kaka le 10 février journée mondiale de la table. Tobengisi ba mindele ndenge bayaka ba Brazzaville ba sapeur ya Matadi dadi mbela bokota na palais bo préparer bilamba. Donc Karine Mokonzi totala makambo ebele ya kotala. Papa JP Kadima Gugu maître. Mais ye Annick Dembo alobi absence no ezalaki baotaki kobengisa ba sapeur nyonso basali ba défilé balakisi bilamba mais absence ya Muzeki Ndingo. Oyo babengaki ce sont pas des sapeurs, ce sont des sapeurs qui font, ce sont des kuluna. Oh. Makambo ya sapi to babengi ngai te eza sapi te. Je te dis la vérité. Quand nous avons créé notre monde, bazalaka te. Quand nous avons monté à Air France, bazalaka te. Quand j'ai rencontré avec Kateba Jacques,